Maman, bino, par exemple, parce qu'il n'y a pas de moutou, on a sengi bango suki na manzaka. Tango zu suki na manzaka ya maman abino, alatisye na loketu après elimwe. Ndenge elimwe na bolamu na bino no sope elimwe kobala na kobota. Ezame nangai a restore yo lelo. Mais il faut kanga manazambe, sinon ofungoli porte. Ego zawa na oza kondane ya kokama nazambe libela. Eske zo yoka? Eske yo betelinga mboka outi? Eske ingay na yebio? Me, yeba ke outi na Equateur? Hein? Mama. Mama, outi na Equateur na Bandaka. C'est ça? Voilà. Zambe akangole. Elo kwa na isalami pacte wana basali yango na Bandaka na Equateur. Ete ki mabala na bino yonso. Yonso na bino bolamu yonso kenda. Lelo okangolami. Amen. Mais condition ezabwe. Ko finga ubio kene ko shamayena mutu elo ba. Deke osali bongo zambi alongoli maboku na ye. Sela diye komi bitumba na yo moko zambi akubunda pona yo lichuste. Paske zangi asia longisi yo bitumba. Me kende kuna na likolo otala makambo esalami. Parce que yo miyebite eloko nini esalami okangolami etikale na se ya presence ya Zambe ozo katantine il faut pas ozanga na prière.